Mama, omela nini? Mwana mwasi. Naza mposa omela eloko te. Bozala na mposa kofanda ndenge ofandi wana. Eza kanapa ndako na bino oyo ofanda mpo bapesi bakotuna eloko te. To na sa nzete omoni batie pancarte wana, bakomi lieu de repos. Ofandi, osombi. Boloba na nga. Bongo nani kasi? Yo baloba no te. Masuba no ezaka essence. Toloba no te. Baloba no te. Yo baloba no te. Mpona chignon wana obendi lokwa mona lycée. Oza impoli. Nafingi yo. Yo bata respect okabela bango nini po tokoma respect. Oza très impoli. Donc so siku nde navandi boye, natala na otelema, nake na bakiti yango ekangi nga kole. Toyebi te. Yo avo ovanda no otala ete so eza na kole to te. Biso nde fo toyebisa yo. Ovandela epoxy. Ça va, bolukaka tracteur otombola nga eketika navandi na opema. Kokwesa kokwesa. Yo mpo maréchal ya Matadi, po ava olongwa na, ifo toluka nde tracteur elongola yo. Eloko ozoluka, okozwa. Okozwa yango, oyo okutana na bato. Ndenge nyonso yo koyela mpe tokende bongo. Tozali oyo ovanda baka bato oyo soki terrasse, bato oyo bake. Mokolo terrasse atonga ko kosenga eleki. Kosenga. Soso oyo ovandi kosenga na kosenga, tovandelaka kombono na nsima wana te. Komo tokomisa lokwa mwa kiti momo ebonga mobe tozovandela yango. Ozokamwa pwe pwe. Kotanga eza bien, classe eza bien. Yo mpe nandimi te ke otanga. Soki otanga, osilisa te. So osilisa, otanga na ekole ya bien te. So otanga na ekole ya bien, seke baprofesseur banda oya mpenza te. So baprofesseur banda koya na bango régulièrement, seke yo ndo banda ofuta minerval bien te. Mpe sika sisa sika ndo corrompre professeur. Kotanga eza bien, kotanga eza bien. Wasi ozolo wana elakisi nini? Ntango olobi kotanga eza bien, elakisi nini? Kasi abengi biso baillettré. Ntango olobi kotanga eza bien, elakisi nini? Abengi biso baillettré. Ntango yo olobi kotanga eza bien, elakisi nini? Mpo na nini te? Batito yo te. Yo nani? Mwasi ya ministre. Yo nani? Tambola na bagarde pembeni oyo tokokoma pembeni no te. En fait, problème eza nini? Ata mobali ya malonga mpe nazi ozwa te. Azwa wapi? Déjà bo aza grave te, ozwa mbala malonga ndenge. Sikoyo olobi longo ofandi, so otelemi nde osala nini? Okausa ebale. So otelemi nde osala obongola mai vino nde Yesu abongola na fête ya Kana. Un jour bocomprendre. Po andika un jour bo lelo tokocomprendre te. Lelo eza un nuit. Lelo eza un jour. Lelo un nuit. Bota bocomprendre. Ah mama, kende kuna na bamundu lokwa motoke na cinquantenaire, matanga ebebisi, ekei nango. Otiolela matanga na morgue ya mabanga, uti matanga. Bato baprometa oke fo babanga ko bakosa yo. Bazala mpe bahypocrite. Maboko wana luketo otyeli yango nani? Osali bongo mponi? Do telemi lokola bamaneke oyo bawumeli liboso babutiki, bilamba etekama na pasi. Otelemeli banani? Osenga mbongo alikelema, donc otie boye, bopesaka mbongo alikelema, nakendaka te. Bonga so osala na kosimba na kotya moto na bareceveur. Okongolaka mbongo makelema na bawenze, otikaka batike, mwasi ya commissionnaire. Mwasi ya commissionnaire. Bokokima baro moko moko, bozela bokobaye. A moto abanda kokota te. Eya na jour bokoya, topesi yo condition: mela masanga kotelema. Mela masanga kotema lokola na église. Lokola na église oyo bakisi esili. Wana na maloba na nga. Ekima. Ekima eza makolo te. Nayebi te. Oyeba ndeni oyo makanisi etikala na ndako. Ki ozwela nga yango kasi. Naza mo ya transport te. Esenga oyo bato basenga lisungi na nzela. Ozala na mbongo te. Oyo naa nango mpona ofutela transport, oke ozwa babétise. Bétise, makanisi no bétise. Oka makanisi ya mama no etikala na mboka, ye na Kinshasa, yango wana kati makanisi ya bato nyonso etikalaka. Napesi ye lupango. Ozalaka na tendance ozala zoba. Yo ozala na tendance ozala mayele yaya. Asimbi lipeka camarade ne. Batanga makolo mpona mwana verni. Makolo nango obanda ndeni? Mais eza wapi? Ongo simba mpe ongo oregrete litama na yo po mbato nange nakitisela yo.